Bonjour, na bandeko na nga nyonso oyo bokolanda nga lelo. Soki na vandi pona pesa message oyo nalingi juste na meka ko éclaircir na bandeko na biso ya Lingala. Surtout mingi na ba peuple congolais oyo ya Kinshasa balingi ko commenter ko pesa mutu ba faute ko accuser mutu sans réflexion. Bandeko nayebi ke oyo na koloba eza mingi ko se baser na politique puis eza mingi ko se baser na histoire. Ndeko na ngai nalingi likambo ya fanatisme tolongola yango. Tovandi na poto bambule ebele tolingi mingi franchisme na conscience na biso esala. Pourquoi je dis ça? Ba oyo mingi bazolanda ba video na ngai mingi ba congolais baza ko critiquer ba critique na bango sans que baza na connaissance ya politique, baza na connaissance ya histoire. D'abord mboka Rwandais a botoli yango, mais toujours bazo parler. Mais Rwandais a mboka botoli bango mboka, mais bazo parler. Donc na lingina lo baboyi, pourquoi na lobi yango? Bandeko na ngai na poto tozali za mboka mundele. Mundele abengana ka biso toke na mboka na biso kuna soka bengani biso kuna tokendeke teke no tuzimi ndela ngo to bomi bango to bengani bango te sala makate. Alors Angola ezali pays voisin. Angola azana même cas na Congo oya bino. Tika na éclaircir bino yango soki bo comprendre te. Omoni océan impela, océan onita, Saint Tomé, Cap-Verdien azalate. Océan FNLA, Cap-Verdien, Saint Tomé azalate. Bazala kaka na impela. Na kati ya impela wana bomoni ba oyo ba yena bango na pouvoir. Po bango ba koka pouvoir ya Angola. Ezalaki ba Congo. Donc batu ya Kabinda, ya Wiji, ya Mbanza Congo, na mwa ndambo wa Angola mususu bayaki, ya Angola wetikali, bango basalaki nini keno, Angola wana ezwama. D'ailleurs, na sebino keno, batu oyo bazalaki na Luanda, oyo babimisaki UNITA, oyo babimisaki FNLA, ezalaki commandant Mawete Jean-Baptiste na commandant Nzazi do bazali ba Congo. Ba commandant Pedale, ba Monimambu, ba commandant Toka, ba commandant Dembo, ba commandant Ludi Kisasunda. Donc baza ebele, moi dans cette minute donc tous ces gens là baza ba Congo. O basala ki nini kino bazo Angola wana. Ndeko na ngai lelo oyo Angola azana mentalité mwa ndambo ya kimundele. Do soki mutu aena mboka azali illégal. Mutu wana bakokanga ye bazongisi. Ndeko nakozonga muke na histoire ya Congo Est-ce que boyebi ke na des années 1400 avant kutu Diego ka otanga ba Diego baye bayeko kanga bayeko kutana na Royaume Congo. Oyebi ke tous ces partis à bas Congo ezalaki Royaume Congo. Tina Luanda omona kawana. Daye kombo ya Nzimbu. Iwuti na Luanda parce que yana ba frère ba portugais bazali ko pesa tango Luanda. Il est de Luanda wana, ezalaki sika gouverneur ya ville. À cette époque Royaume Congo zo vanda. Et sika zo récolter ba taxe na ye. Na Luanda wana, na île de Luanda. Donc ça me rappelle ba Congolais bazo parler sur l'Angola, bazo parler sur bakamsu bazo ba binote. Ndiko na ngai lelo oyo Congo na Angola bakabole yango deux pays. Angola, Congo indépendant démocratique, Angola indépendant. Angola lelo akanga kabatu kuna soki mutoye aza irrégulier bako kanga yo bazongisi yo. Mais bino ba Congolais bo bosani ke ba Congo ezaki Angola. Ba o ba tikala kuna ba bota bana na bango. Ba kola kuna bana wana so de Congolais bien que bazana ba set bazana Angola. Bagarda ba liona. Moi je vous pose des questions. Ba bato ba kotaka dans nzela ka binda kuna bazali régulier. Angola asala ni na bango. Donc atika bokota na bino bosala obolingi. Parce que bangolais boni oyo bakatsaka na Angola
bazokende komatela na Kisasa po bakende poto bazoya de tous les du jour au jour bangolais boni oyo baza ko traverser bazokende na Kisasa kuna bazosala ba crime. Est-ce que bamoni bangolais bazosala ba trouble na Congo ke Kisasa wana etondi na bangolais bazosala ba trouble bazo changer via Congo bazo sala ba crime ko botela ba camion ya ko kotela ba congolais ko botela bango ba jeep na bango ba camion na bango ale ko kotela ngo nzela ya lufu to nzela ya Kabinda. Est-ce que bomona yango? Mais c'est que pourquoi bino bolingi que non eza la bongo ndeko na ngai soki congolais pardon soki angolais abali congolaise kuna na Congo angolais wana moni ki tango na ekoki azonga na Angola na mwasi na ya congolaise il a droit soki aina mwasi na ya congolaise parce que yé azali angolais andimi azonga na mwasi na ya congolaise il a droit mwasi na ye asana droit ya kuvanda Angola parce que aina libala na ye na mobali na ye il a droit c'est pas il a droit congolais oyo abala angolaise abota bana na ye kuna na Congo asana droit ya kuvanda na mwasi na ye ya angolaise kuna na Congo eza makana biso mabeza wapi mais angolaise oyo aza kuna na Congo amoni ke alingi azonga na Angola aya kovanda aya ye moko donc abobi liboso libaya na ye kuna na Congo mobile na ye atikali ye azongi obie atiki bana wana kuna bana wana bazali bana les deux côtés bazo accepter na Angola comme bazo accepter na Congo na bandeli yango angolais oyo abala congolaise azana droit ko ya mwasi na bana na Angola parce que azongi na mboka na ye azana droit ko ya mwasi na ye azana droit ko vendre na Angola aza acceptable mwasi oyo babali na congolais il faut avanda na Congo et pas mobile na ye azali na bana na bango parce que wana mboka mobile na ye boye biango mais ba oyo baza ko longo na Congo baza ko sala ba crime na Angola bazoya pa ya poto boye bozali irrégulier donc Angola ça na droit ko kanga bino ko repatrier bino donc soki angolais a repatrier ba irrégulier bino ba congolais bokena ba Congo bokangi ba angolais oyo ba ya des années et des années mais vous oubliez que tango ba nilotique ba ye na Rwanda donc je parle de tout type ba nilotique ba uti kuna utaki ba uti kuna na Éthiopie bazo kita po ba ya ko vanda na Rwanda parce que c'est na Rwanda en tant que peuple nomade à cette époque. Mais le royaume Congo existait. Les Angolais vivaient déjà dans le Congo à cette époque. 100 ans avant. 150 ans avant. Parce que là déjà. Les lots oyo, touti à Botoli Congo. Oyo touti à Salikuna na Congo. Pourquoi vous avez dit ça? Bobo mabango, bobo bisabango parce que ça m'poka na faut récupérer m'poka na bino. Vous préférez botika tuti azwa bokende na Angola, bosala ba crime na Angola. To soki Angola asili que non bozala te. Allez, bino botombo ki non mais toi qui parles yo zanta ki zanani. Oh parce que il y a le royaume Congo. Le royaume Congo ezali donc il faut congolais atika na tuti azwa na mboka akende. Mais ndeko na ngai les mêmes cas ils en Angola, ce que nous voyons éviter. Angola, Cap-Verdien, na Santomé, Babotola, Angola. Kakande, Bazo Bomaten, Ndeke Bazo Salabino. Mais na 92, Santomé, on a na poste en Angola, après ça qui ordre, Baboma Bangolais. Donc, Bangolais à sud, na Bangolais à nord. Bazalaki Koboma Bango par qui? Par les Santomé, on a dit océan armé. Bah, tu sais même quelques Angolais, on a dit que Bango, Baboma Bango. Congolais a kufakiti, Congolais n'a pas gagné. Donc, il y a bien Rwanda, donc il y a Angola, Santomé, dans le Yango. Bazo ba poste en Angola, bazo boma bangolais, bangolais à sud, bangolais à nord, bazo boma bango. Vrai peuple angolais, à ça qu'on comprend que non, ils sont commandés par les Santomé. Les lots, vous voyez les cas. Ces Santomé, les mêmes Santomé, bah yini, bah mbongo, bah millions et des millions. Bazo que les gens, bah poto, bah Suisse, bah France, l'Angleterre.
Le peuple angolais, parce que Koufa, le groupe Nzinzi, hôpitaux angolais, les peuples sont morts, exposés comme ça. Donc, lelo Angola alingi, situation na yamboka asilisa yango. Donc, il y a étranger au batan Angola, ba bima. Donc, Cap-Verdien, Saint-Thomé, y compris les Congolais, illégalement, il faut pas quitter. Na minute oyo, Angola attend la poste à Royaume Congo. Donc, on oublie d'abord les royaumes au Congo. Ceux qui bino bobomi bangolais au bagina ba Congo. Bobomi bango seulement parce que bangolais kaka bazo irrégulier. Bo telemi bozu bangolais wana. Bozongisi bango bobote ba le pango bantu bazongo bakufa. Et pourquoi lingo avoué en côté? Ceux qui na ba Congo ba kulungo tikuna na matali tina boma. Bobutra bangolais ba le pango est très la vide. Bangolais on a besoin de bangolais ba kufa. Na kopa c'est exemple. Famille ya Koudimana Mateus, ba ya Rico. Ba ya Disakin. Le pango est très la vide. Ba boto la yango na matadi non. Tata on ba kufa. Ba zongi na te ba kufi. Na un exemple, la vie est belé, na boma. Mais ma belle basalaki. Pourquoi quand bazo contre frontière avant temps on est régulier, mais Congolais ni on est régulier à Kenya l'Angola bazo ici. Je vous pose des questions. Alors si koyo, le gros amoni qui nous bazo bamabe, tikato annoncer ango. Bangolais na Congo bokende lisusu te. Le club de voyager na Congo bokende lisusu te. Bokende lisusu ko voyager na Congo te. Bangolais soki bokende na Congo bozala ka régulier na mikanda na bino. Donc Congolais pe oyaza irrégulier na Angola abima. Pour le moment Royaume Congo to oublié on nano. Royaume Congo wana tolongo le on nano. Angolais a l'ingénieur étranger nyonso abima na mboka nano. Parce que ba réorganiser mboka na bango balingi peuple angolais azwa bokonzi na Angola a gouverner Angola. Trop des étrangers en Angola. Malfaisance comme trop. Peuple angolais bazako boma bango. Ba comme tina ba niveau que non syndicat o azalaki mwana millionnaire. Syndicat ki mwana millionnaire. Ngai na histoire syndicat. Ya libota wana ngana di histoire nango sinkaza wana ayebinga vie sakul ya trioma Jesse vie na kosala yo défi pour na peuple angolais pour na peuple congolais ye bazalaki bana ya bato mbongo ye syndicat bana ya bato mbongo tangu tata na ye akufaki na France vie sakul matango zalaki te bango soit des ba millionnaire vie sako na tata oyo ya commerçant akutaki na France nani kombo na soki lusaki vana soki kombo nani azalaki na matanga ngo azalaki na matanga te soki bango ba millionnaire batala na mbongo tala na lingu tukoloba makambo mingi te bazala bango na mbongo te ayaki na Angola po ayiba mbongo c'est lui qui encourage la fille du président aïba ba million pour comment on a posé pour gouverner na Congo. Est-ce qu'il y a pour gouverner na Congo? Il y a président politique il y a pour gouverner na Congo. Hein? Bande kokuna na Angola, boyibe parce que tous en apporte, tous vont ensemble, tous sangana. Boyibe banani yo ngana yibi na Angola. Bino boyibe bango. Boyibe bango. Na 92 tangu docteur Jonas Malieru Savimbi aye awa na Chatham, j'ai dit ça hein, et puis mon kilezo na ngali kamboyo toke na Chatham House na taki unique angolais oba ko tsaki na salle isaka réunion zalaki d'ailleurs chef ya sécurité s'appelait Mundombe Borge pour ça ngali comme yaki Mundombe à cette époque abilanga André Passa naki ya liboso bakotisika na kotina sali sika présence ya mazalaki
président Savimbi azolala na Nat Bridge basalinga surprise na Mundombe Boris Ablang André Veil pas va compléter au sino président a côté na sala na couloir na côté les docteurs je nomme avant wana abenga na kombo na ngabi André tâche bon et pas touche tout tâche de te casar com tâche de te casar pas o teu padrinho pas tá bom ele é angolano com você é angolano pas tâche de pas alors baki nanga abina na kombo nanga bon mon nanga fou hein na ko raconter bino belete na pese no exemple ya muke na ko tangla bino na gouvernement wana ou bazala mi kontu bazala généraux ba vieux to la ngso de pile vie à moi ngala ki petit na bango na on dit da kuna ko lo ba kuté na ye finalement na ye bato mingi te mais na la quelque vie na yebi kuna a partir matadi donc oyo na zoba mino ezali makambo vrai ndeko na ngai royaume au Congo oublions ça peuple angolais alingi liboso angola na bango na kimia étranger abima bare organiser mboka na bango nanu peuple na bango batika ko kufa ba mbongo na bango wana bazana na Angola Santomé na Kavere batika ko iba yango Congolais batika ko iba mais les Katangais bazana sont des vrais Congolais mais pourquoi bazona te bo lamboka na bango botala bitema au niveau bino bazana yango on a poto to salaka 80% ya bangolais sont des militaires et puis bino bangolais yango naza ko senga bino il faut même bimisa vous savez il faut dans la fière école na bino faut même bimisa ba nous sommes des angolais et puis nous sommes des militaires hein ata au monde zo mena diamba zo mena za kuiter azali militaire parce que chez nous en Angola ils ont service obligatoire ba ko zo na ndaku ba zo na classe ba zo na musala aucun service militaire ils sont tous militaires ata au monde ya zo sapé azaki militaire peut-être il na kotanga tout le monde va akiri boulot militaire il était petit tamsus si mambo akiri boulot militaire mais majorité à mutu tout au monde angolais au monde azali militaire tamsus 2% par la service militaire tous des militaires ceux qui les ngindi au comment on va ko to sokoto zo munduki bazongi na sabini yango toute la rivalité que entre Congolais na Angolais te moto na moto azoela mboka na ye alingi kimia ezala bako se organiser peuple congolais a préféré Ougandais ceux qui Rwandais na Ougandais babotra bango mboka bakela bamboka mususu basala ba trouble peuple angolais alingi ko accepter yango te peuple congolais a tomboka ki ya Braza babengana ki bino kuna babomi bino mais vous n'insultez jamais les Congolais ya Braza kaka soki angolais a lobby a pekisi bosoko insulter bango bosoko tomboka bobengani bangoli kuna na ba Congo bobimisi bango kaka poka ka frontière bakangaki pour suivre mikanda c'était bon donc tout ça ba éloge que les Congolais avaient bien fait ba sali boye. Alors le Angolais a décidé, il y a beaucoup de gens qui écrivent ici. Ils disent que non, est-ce que vous connaissez l'histoire du royaume Congo? Histoire de Ghana yebi. Vous savez que ma troupe troupe Buffalo dans la Sud-Afrique. Est-ce que vous savez que ce sont des militaires angolais? Troupe Buffalo à Sud-Afrique. Est-ce que vous savez ça? Qu'ils sont des Angolais? Mais le gouverneur a un peu là, et l'ingate bango zonga. Pour la nini, les métis qui sont là, les métis portugais et des Santomé, Cap-Verdiens, balingate bangolais wana bazonga. Les bangolais wana lelo batika ba sud-africain. Tiko tout gouvernement américain a récupéré un dambo akena bango na Texas. Na unita Santomé azalate. Na Cap-Verde parce que UNITA c'était des vrais Angolais. Ce que na UNITA vous allez rencontrer batomangala bazalaki kuna. Ba Congo bazalaki kuna. Na UNITA vous allez rencontrer des batia wish bazalaki ya maza Congo bazalaki batia kabina bazalaki na UNITA. OK na FNLA okuti bango bazalaki. Okukuta te okuna FNLA okuta na FNLA okuta te no Cap-Verde Santomé bazalaki te.
Parce qu'ils savaient que non, les gens de l'FNL étaient des vrais Angolais. Naonite étaient des vrais Angolais. Bakende kaka epai oyo, qu'ils jouaient leurs cartes na MPLA. Parce que là, les Portugais jouaient leurs cartes. Bande ko soki likambo yebite, bolu ba de n'importe quoi te. Royaume Congo et vanda nanu. Étranger abima na Angola. Congolais, vous savez, mais tellement il y a trop na Congo, na Angola. C'est comme si bino vous allez ba, vous avez une certaine supériorité moko boye, boke na paya ba vous sala ki na bino makambo. Même qui na poto tout ça to fana ka bosala yango. Ngayo te, non c'est ba moko ba ça va de. Est-ce que vous voyez parmi eux il y a des Congolais tellement de la force qui tient. Parce que moi ça va de l'autre. A combien tu m'as parce que aussi il va appeler la police. Vous comprenez ça? Tout là qui congolais parce qu'il y a une conscience. Alors si vous bambi au bouclier, après ça vous dites que non mais lui mais il est mauvais parce que à Angola donc les Congolais peuvent tout faire. Vous voyez? Donc logique des choses boligny en côté, vérité boligny en côté. Le second boligny non juste. Message oyo, ça ne sert à rien pour critiquer inutilement. Moi j'ai des amis congolais, mais moi j'ai Congolais qui sont mes frères à moi. J'ai des Congolais au Nalia, Kanabango, Namela, Kanabango, Linga, Kabango, même les gens qui sont présents en Angola. Congolais, on a droit qu'il y a. Il y a tout parce que c'est un frère conscient qui réfléchit. Qui n'attend pas comment les réalités. Moi j'avais un frère qui s'appelle Mayenda, Asaki Congolais Mundibu. Hein? D'ailleurs, il est mort, que son âme repose en paix. Naibiti n'est pas expliqué en gros, et Mayenda. Mayenda en Angola, il a mis candidaté avant de quitter Angola. Ah, ça va crimiter. Il n'a jamais commis des crimes là-bas en Angola. Mais on va y aller, ceux qui à niveau nini, oyambiye, à mission Gambo, Yaki, Théo Karabino, tout ça, alors, ils ont accepté. Dans le moment où tous ces gens-là doivent quitter d'abord, quitter Nano. Parce qu'on a un bango, parce qu'on a besoin que nos peuples, parce que biso to kufaki, bomaki biso par les Santomé, par les Cap-Verdiens. N'a ex-Katango parce qu'on a un peu là. Donc, on en a marre, on est coquille. On va trouver l'Angola, on va les cana. On va payer sort oyo angolais à payer qui na Santomé parce que c'est des étrangers. Ceux qui sont ici à Angola, bon peuple congolais, toko yo solona bango parce que sont nos frères. Mais toko solona ya suka, qu'ils rentrent d'abord chez eux, babunjana tout na Congo. Vous ne pouvez pas laisser votre pays et puis aller ailleurs, commettre des crimes ailleurs. Et ça l'a bon côté. Donc, on a le binabino, bateau baza conscient, baza na mayele, ba comprendre les messages que non les frères là, ils disent vrai. Donc, na suki wana, ciao ciao. Parce que tout le monde est comme belé. Ils ont